Maintenant, on commence à biso siki na vuva mon télévision pe bongo na ba mwangisi vuva mon télévision na ba ibaze ko zwa biso bongo na YouTube to zali bongo ko kanisa 315 ans uta ba ko motumbaka ya kimpavita kasi to uti bongo ko silisa mateya ya nesongi nzila fumo kuzukia munzala mpanda na ngola tango mateya mazeko koleka nesongi nzila botambusi makanisi ya bato yamboto kenda na ino mosika botuni awa soko bakimulasa bani awa me bosuki site bosuki kaka ndenge wa bakimulasa soko bazali sor na bango yamboto kenda nano na maimatali corruption spirituelle oyo elengi sisu bato makolo me soko bamulasa baze awa na esika oyo sor na bango lisumu nini ezanga bolimbisi c'est vrai batekaka ya vitankanga c'est vrai ba yaki ko trahir lisusu yaki ba vita mais lisumu nini ezanga bolimbisi malobo mboka bino mokonzi ma atondo mingi tokoliki a été soki koko asalaka lisumu to asalaka mbeba wana elandaka na bana ya bana kolandela bileko eza lokolo oza kopetola mai ya bosoto soki oza kobakisa yango mai ya peto bosoto ezokende kosilaka kasi soki ozobakisa yango mai ya bosoto tokoliki ya bosoto ekokoba soki na lelo baza bakimulaza bizaleli na bango ebongwani te mpona kokumisa bokoko mpona kondima bokoko mpona kosalela bokoko mpe mpona kosala libongisi oyo basalaki na ntango ya vitankanga mpe oyo basalaki na ntango ya kimpavita soki baza kokoba te lelo ntango ekozala ete bayindo bazwi ya bango bosomi bakomi na ntango ya kosepela bakimulaza nde bakozala na kati ya baye bakonyongwama nesika bolamu ekozala elingi koloba nini bokomona ntango mabota tokozwa ndakisa soit baeuropéen bon baasiatique lelo soki lelo baeuropéen baza bariche baza pena bapauvre na bango to bapauvre wana bazali na ntango oyo baeuropéen bazalaka bapauvre bazalaki onyokwama bapauvre wana nde bazalaki bariche mpe bakati na bango bapauvre wana nde esika bacretre bazalaka oyo batrahisaki bokoko ya baisraélite to bakoko ya baisraélien lelo mpe baeuropéen lelo éparpillé na monde donc soki esali majorité riche minorité pauvre minorité wana nde ezalaka minorité riche majorité pauvre donc ndenge biso lelo tozali majorité pauvre minorité riche na batraite na kati soki ntango bokonzi na biso ekoki majorité oyo eza riche lelo yango ezoriske koma minorité pauvre et majorité pauvre nde ekokoma siko majorité riche mpe bongo batraite na kati na bango nde bakozala bamisérable matondo nesongi ya nzila bolobeli awa corruption spirituelle entre autres botangi bana ya fumuki mbango 1921 bamemi bango na boloko na colonie scolaire na boma bokei lisusu na bana ya mbuta lumumba me tokoliki ya kaka na nsiku oyo nesongi ya nzila bakumbeli mokili lelo balobi responsabilité ya bato to ya mwana ezali kobanda na 12 ans tokoliki ya ntango bakangi fumuki mbango 1921 bana wana bazalaki na bango bana bakola te mondele nde na mayele na ye a détourné bango mais ntango bosimbi corruption spirituelle est-ce que bana wana bazali na mbeba est-ce que bazali koyeba ke bazali corrompu spirituellement bomeka na ino kolimbola po tolobaka message ya nesongi ya nzila ezali message ezanga lipasa soko toye epai na bino te tokotelengana matondo mingi bana bazotrahir bien sûr l'état d'inconscience l'état d'inconscience nde bana basali trahison kasi culpabilité ezoyela bango to bazosubir sort mpe ya inconscience yango wana sikoyo tozwa kolamusa bango mpo na nini mpo bango mpe bazwaka ntango balamukaka oyo bazalaki kolamusa bango
soki botali ndakisa nzembo ya yo moyindo nzambe alingaki yo utakala yo moyindo loposo ya nzambe aponaki yo moyindo bosani kombo ya kimbangu lobiko na yo ezali wapi me nzembo wana eye ntango papa diangenda esika azali kini aizala azalaki nano na bomoi ye nde azokamba église kimbangiste donc mfumukimbangu asalaki mpe mingi na kati église kimbangiste mpo balamuka lokola balamukaki te nde yango wana bomoni lelo sikoyo mbeba eza wapi totuna motuna mwana mwasi moko bamelisi ye valium nsima nango bakumbisi ye zemi na état d'inconscience asali mbeba te mpo alukaki yango te me sori ya kozala na mwana yebani tata te azosibira yango to te azosibira yango parce que azalaki travailler sikoyo bao bayebi tata wana bakende koluka tata wana mpo akumba responsabilité na ye adedomage mwana wana donc mwana mwasi wana parce que d'abord abotisi ye mwana mpona kozanga volonté logique ya justice yango wana alors na logique wana yango wana omoni mundele sikoyo amikimeli mbangu aye koyebisa bandeko ya église kimbangiste basalisa force réhabilitation ya mfumuki mbangu mpo ezanga dédommagement parce que bayebi ke bakodédommage na mfumuki mbangu nengwaki nzembo na bana ya mfumuki mbangu na bakoko ya mfumuki mbangu na loposo moyindo yango wana omoni baye kokosa meme kosenga pardon bake epai ya bainconscient na temple kuna ya nini ya centenaire donc nyonso wana ezali nyamu bazosala donc même na état d'inconscience une part ya responsabilité to ya sort eza na yo donc ozosubir sort oyoyo osalaki na inconscience me mbala mosusu na incarnation passée mais fumu bakoevite yango ndenge nini mpo lelo tozali komona yango kaka na corruption spirituelle bazali kokotisa bitumba na est ya république démocratique du Congo et partout en Afrique tomoni bamouvement ya Boko Haram na nord Nigeria partout mais soko mouvement wana esi ebeti bayindo bakufi elandisami na baorganisation ya ndenge na ndenge bakokumba badra bakokumba badirigeant na biso bakofaire face ndenge nini na corruption spirituelle wana badirigeant na biso soki lokola bazoyoka biso soki bakomi conscient mais population akoboya eza lokola biso lelo soki balobi ote basunga biso ndakisa mpo totonga temple tokoloba nini bayindo bino nde bato bokotonga temple ya mfumuki mbangu bino nde bokokotize parce que tata mfumuki mbangu aza ya bino aza tata na bino bino bato bokopesa tata na bino lokumu mpe ndako yango eza ya bino mais soki mopaya ye kotonga akoloba na tata na biso nini oza incapable mpe bana no baza incapable ngai natongelaki yo ngai nde napesi ye lokumu tata na biso akodevoir bato wana ndenge temple ya nkamba etongami non seulement na ntintsani mais na soutien babelge babimisa misolo kuna bato mosusu mpe bendele babimisa mpe misolo bapesaki na nkamba bayebaki ete soki basali bongo ekobeta yango wana bomoni mfumuki mbangu atikaki temple wana mpe secteur wana babenga yango Jérusalem mpo esimba bango te etouche mfumuki mbangu te etikala kaka Jérusalem na ngambo ya Yesu bongo ntango ngongo ekokoka nkamba nde ekozonga nkamba Jérusalem nde ekokende na ntango ya indemnisation nyongo ya kamba ekota te na mfumuki mbangu ekota te na mfumuki mbangu yango wana bitumba oyo tozobunda soki bokotala makambo ya révérend moni ntango ezoya bokomona ntango bazokende kotindika misolo boluka date ya inauguration ya temple ya nkamba bokomona ke na ntango ya inauguration ya temple ya nkamba religion africaine asi ajulisisa ngambo mpona kobatela spiritualité africaine oyo ezalaki esilisaki trahison na ngambo ya nkamba matondo fumu lokola eza interview tozali kobenda vraiment suka me motuna moko borepetaki awa tomonaki ke etungisaki lisusu makanisi na bino yaki mpavita neleko na bango balangwisi roi po akondane ndeko na ye tomoni yango borepete awa na ntango ya Samuel Do Prince Johnson
loposo pemba zeko pangusa ye motoki Samuel doit leli alobi na zeko ka pasi bo meka ko delienga moke maboko baseki ye na se ya kwiti alobi nzoka bato minene pe ba ka pasi Samuel doit leli wana matoi ya kokata na suka zaki suko lela te po pasi esi elekaki metango bazeko sala ndenge wana mindele bazeko filmer ba balancer bilili wana na etando pe ba du yango batindele yango na ba africain na tango wana sika wana sika tokomi ba dirigeant oyo ba mona que le poso pemba ko bomelaka bato ndenge wana matane songi ntila te ibango ba kobanga ka bo aleki makasi matondo mingi tokobanza ete Mzee Kabila banga li bango te babomaki ingenda oyo aza dirigeant akoyika mpiko akobanga te kasi eloko tolingi toloba lisusu neteni wana ingeta bamindele bazosala bongo mpona kobangisa nde ndenge bomoni bapandre Saddam Hussein babomi Kadhafi bafilme wana na ya Samuel Doe batambusaka yango bapesaka yango badirigeant même ndenge basala Gbagbo ndenge basali Yaya Jammeh lolenge wana na Gambie na babiteni wana nyonso ndenge bomonaka basalaka biloko wana bapesaka badirigeant mpona kobangisa badirigeant kasi boyeba boye beta mokolo moko bakobeta yo moto makasi babetake kaka na yuma ti mondele asalaka bongo likambo nyonso ya na suka na yango soki bino bolobi badirigeant na biso nini eza kozanga bango po babanga na bango te po baza na somo wana babomelaka ingeta bakitisa motema bakomona esika wapi mopepe kowuta na Orient ekobomela bango siko poto oyo bango babanga yango wana bokasi ya religion africaine ezobelela toyebisi badirigeant africain bazwa conscience mpo mondele aza na niongo na biso force na bango ezali bango bazobanga mandoki kasi mandoki liboso ya niongo mandoki ebetaka te mpo mandoki eza makasi ya koanile niongo te mandoki eza na makasi ya koboma niongo te biso na mindele tokobunda na mandoki te tosalaka mandoki te bakobunda na Asie mpo Asie asalaka mandoki biso na mindele tokobunda na niongo ya muyibi ya biloko na muyibi na kindoki babomelaka biso nde esika biso na bango tozali na kati ya contentieux esika force na biso ezali pe faiblesse na bango ezali général na basoda na ye na mandoki na ye aza koya akutani na mwana atekisaka cigarette kasi aza na niongo ya farde ya cigarette ya mwana wana chayer liboso ya niongo général aza na bokasi to aza ya pete aza ya kolemba liboso ya niongo mwana cigarette aza ya kolemba to aza na bokasi likolo ya général nakondiki soki mwana atali mandoki akobanga général kasoki akanisi général aza na niongo nzoka général la niongo wana soki aza na misolo kofuta mwana wana te na sa motema azolenga mpo ayebi te mwana wana kosambwisa ye likolo ya niongo omoni logique wana yango wana tokomelaki badirigeant africain na bambula elekaki ete bobanga mindele te mpo baza na niongo donc bayindo badirigeant africain bazotala maboko ya mindele esimbi mandoki me batala conscience ya mindele oyo eza na niongo mindele bayaki kofukama na centenaire bakoselaki kolela me niongo moto efukamisa bango niongo moto elelisa bango mosusu akendeki na nkamba alobi na yeli bino mwa ngulu oyo afukamaki mpo na niongo soki mpo na makasi ya mandoki alingaka mbenga bandeko ne baya na mandoki do badirigeant africain batika kobanga mindele mpo baza na niongo na biso totelemela bango na contentieux tokolonga bango 4 janvier 2021 ils sont gardés dans la conférence de presse na ndako na bango ya mosala baraplaki lisusu badirigeant chaque fois bokotia mboka oyo bokotika yango na maboko ya Yesu pasi criminalité konyokwama mikakatano ekobakisama et toze komona yango depuis balalaki le 31 décembre protokota le premier ya mbula oyo tozali
pasi eze kokoba. Mais il y a de cela soko 3 jours bauti lisusu sala lo sambo ya kafu na Goma po bapesa lisusu kaka mboka oyo na maboko ya Yesu. Nesungi atila tokomi na suka. Soko toli bokoloba lisusu nini na eteni wana po ata mikakatano eze koya bato yango bazali kokoba kaka kodedie mboka oyo na maboko ya Yesu. Na tondo mingi pona biso mbala mosusu soki tomoni bapesi lisusu kaka epai ya Yesu kasi ezali preuve oyo bazolakisa bango moko ete nanu basosoli te. Mpe ya mibale ntango bapesi mboka na maboko ya Yesu to na Israele ezali preuve munene ya kolakisa ete mpona Yesu eza liwa mpe bazosunga mpe biso parce que juste ntango basilisi kopesa mboka ngo na maboko ya Yesu bauti koboma bato zomi. Bien que état de siège ezali mais criminalité ezokola kuna makasi. Alors wapi nguya ya Yesu neteni wana biso tokoloba na bango soki batie tembe bapesa mboka na mfumuki mbangu na komona preuve matondo matondo bandeko balandi ya Vuvamo Télévision mpe bino bayebuti biso bongo na lombango penza na bamwangisi Vuvamo Télévision bososolo ezalaki penza manaka ya mobimba te kasi tosengaki ata nzela mpona mituna ye bino bosili kokomela biso na bayebolandi biso en ligne botikala branche na Vuvamo Télévision etando ya bosomi ya bonya pe ya mayele basuggestion na bino mituna na bino bokomela biso tokozanga te kobeta lisusu ekuke ya nesongi ya nzela fumu kuzuki ya mzala panda na ngola po ya mituna to po ya manaka ya masolo ya banoko matondo mingi tosepeli po bazopesa biso bapreuve ete na Yesu eza liwa bameka mfumuki mbangu bakomona kasi tika bakoba nani kopesa na Yesu po liwa elandaka po wana esunga biso po nsima nango batya susu tembe ete mfumuki mbangu te siko mfumuki mbangu te Yesu liwa eyebaka